boba komi kotuna biso gouvernement eza wapi eza bongote partout bazo tuna biso sama yo pe bi misati tolembi bino bovandi na banda biso yo komi kaka gouvernement journée journée biso pe to komi kaka kokosa bango lobby lobby kuna eza vérité te vérité. Eza verite onga na solo baba tungi saka yo eh. Nga na tamboli bandali mobimba. Ba tukaka teni ni guvernema. Na lobite eko bima na nkamba. Soke bima na nkamba teni.